Na kombo ya tata mwana muli musantu batata ba mama ndenge bomuni papa mbote munjila atuti bordir ndenge elobie papa mbote munjila ba provokaka batu mususu te yo yebi ngai en tout cas na landi emission na yo bandai bandili parce que batu tellement ba bengi ngai olinga osala bez na yo mais vos émissions ezaka vraiment papa nangai banda obandi nazo comprendre nga émission ngote tantôt condamné tantôt commis fanatique tantôt ndimi tantôt bandi opesa toli papa mbote mundila nako classé yo bien à émission nazo sala parce que émission ya nangana ça depuis lobby nako ko sala ngote parce que nazo zela ba fournisseur y a ba image. Moi, je mets des images. Papa, biloko lobi, et ça n'a pas si. Mais ça n'a pas cité parce que na mesana formule ya bino bato système. Tant que vous expliquez, ba longolio, ba bimisio, ba zongisio, ba zizuzu, je sens que vous avez intérêt moko boye, soit ya kindoki, undima. Yango wana nde peut-être parce que mutu wanga yoko kosaka nanga ndengo na te tango bozulo ba nini ko bozonga batu mingi balingaka te bazonga papa tango lumina mukoto tozana intérêt tona 26 tozana intérêt biso intérêt na biso ezali mulimo na biso biso te yaki kobikisa milimo so ezaki intérêt matériel papa peut-être omoni batu lokwa ma papa mabandi ba papa apo na yo loka bosa na besoin matériel ou tu vois tant que zo expliquer makambo zo expliquer vraiment na moni en tout cas ngai na ko ndi mabiloko wana te impossible ozo mon et maintenant biso na 26 tant que bino bozo lo banini ke tozonga avoir fait quoi oh boya ba baya babino avoir fait quoi ozo mon. C'est-à-dire, immédiatement, tu l'obi, ah, ma papa Charles, la l'obi d'abisso, le maquet la l'obi qui basse, oui, kindoki. Et kindoki, n'goy yangwana. Bino, si ko bolingi, bon, mais ma bisso n'engi jida, satan, a memaka Jésus, ti nangomba, a fouke melaye, pour apesa yé mokili. Eh, papa, bisote. Non, papa, mote mizila, limbisa, et vous allez voir, ndenge nini, nako sala yo, nako lakisa yo. Merci papa. Makambo mingi olobi, maintenant ngayi. Nako reserve ka 10 minutes ka pona yo. Nakati ya emission on a 10 minutes. Mais tu vas le regretter. Merci papa. Ba provoka ka mutu nyonso te. Otanga kombo na ngaloka master na yo. Keba na yo. Suka. Sala ba emission na yo, ndengo salaka, ne faut pas citer mon nom. Toka matali kambo ya ba rimer wa ye oye nini bolobi nini. Papa, nini wana rimer? D'après awa wana kupeso nini mwa extrême moko, definition moko. Nga na zui oya rimer. Nazula kisa yo. Me los kondi, biso to yeba kidicha. Biso to kota kana muzindo ya satana. To yebi ye. Satana biso to yebi ye bien. Sistemi to yebi yango bien. Yango na ne tolobi, balenge ba simbi se ba papa touche. Tolobi, to beta iloko wana. Omoni ke verite bimi. Ozomona ke verite bimi. Mais ne vous en faites pas. Papa, ata kondenge nini. Boko yamba kaka bato yo bandimela bino na kindoki. Mais moi na 26, o yalani mate ya ba papa 26. Je ne sais pas. Kozonga wapi. Binonde boko zonga. Binonde ifubo tika kindoki. Tango bandiko loba. On sa meme. Tso ki vrema. Naza kula nangona na muninga mungo boye. Asa katholique. Abime se quelle église. Tu vois. Na ye papa Simon. Tango zolo bandini kazong so. E omoni ke exa église ya ba vantirie. Se ni chef spirituel. E zoko kontreli. Me ba. Ba ceux qui ba travailler na ye ceux qui ba nani na ye et ba bango pe ba contredire ye tout ça ça ne se fait pas dans une église sérieuse non hein
Beaucoup mis sont vraiment et pas manga il faut mon diangente papa ou kenda wapi. Hein? Mais papa, merci. En tout cas, ou enrichir sous ces missions n'angai. Nakolo bango, bien bien. Merci. Maintenant, tiens la définition pour la nini tout ça qui est lokoana. Oh, à piéger, papa, papa, masala, banini tout ça. Mais tokota ki na muzindo. Satan a zara zoba, omoni mbala moko bosopani. Siko yo yo lobi nini ke, oba directeur kabi, papa moudoudou ye wana susu. Nani Richard a piéger ye paf. Ye wana pe a lobit. Ozo mona, c'est-à-dire, to ye bingana lala kanabino. Nankamba na ye binana, mene infiltration ma kasi na sala. Ba pesa nga nyon sondenge zon de kawana. Mais, okoyeba. Merci.